Dans un Romains chapitre 8, tobandi na verset 28, tosukisi yango na verset 39. Romains chapitre 8, verset 28 à 39. Du reste, nous savons que tout contribue au bien de ceux qui aiment Dieu. Toza kolobete makambo nyonso yo toyoki balobeli biso eza pona bolamu ya bato balingaka Nzambe, De ceux qui sont appelés conformément à son plan. na bato oyo Nzambe abengi kolandisa ndenge abongisaki yango utakala. En effet, Na bongo ce qu'il a commis d'avance, bato oyo ye Nzambe ayebaki liboso bango mokili ezala, il les a aussi prédestinés à devenir conformément à l'image de son Fils, abongisi bango po ete bakokana na mwana na ye, afin que celui-ci soit le premier-né d'un grand nombre de frères. po ete mwana na ye azala yaya ya baleki ebele. Ce qu'il a prédestiné, Ba oyo abongisa utakala ava babotama na mama na bango, il les a aussi appelés. abengi bango. Ce qu'il a appelé, Ba oyo nyonso ye abengi, il les a aussi déclarés justes. akomisi bango bayenge bene. Ce qu'il a déclaré juste, Ba oyo akomisi bayenge bene, il les a aussi accordé la gloire. apesi bango nkembo ya bomwana Nzambe. Que dirons-nous donc de plus? Sikoyo na makambo nyonso tokoloba nini? Si Dieu est pour nous, Soki Nzambe aza na ngambo na biso, qui sera contre nous? nani yango akotelemela biso? Lui qui n'a épargné son propre Fils, Ye oyo atikaki mwana na ye kaka moko akufa na ekulusu, mais l'a donné pour nous. akabaki ye mbeka mpo na biso. Comme nous l'accordé. Comment de nous? Ah voilà. Comment de nous accorderont-ils pas aussi tout avec lui? Pona nini Nzambe akoboya kopesa biso nyonso toza nango posa na nzela na Yesu? Qui accusera ce que Dieu a choisi? Ba nani akobanda kofunda ba oyo Nzambe asi aponi? C'est Dieu qui les a déclarés justes. Nzambe nde akomisi bango bayenge bene pe bana na ye. Qui les condamnera? Nani akokatela bango etumbu? Jésus-Christ est mort bien plus. Po ete Yesu akufeli biso lokola mbeka, Il est ressuscité. mpe asekwa na bakufi, Il est à la droite de Dieu. pe lelo avandi na kiti ya bokonzi na loboko mobali ya Nzambe Tata, Et il intercède pour nous. mpe azali kosengela biso mawa epai na Nzambe. Qui nous séparera de l'amour de Christ? Nani akokabola biso na bolingo ya Kristo? Serait-ce la détresse, Ezala bapasi, l'angoisse, kozanga, la persécution, konyokwama, la faim, nzala, le déniement, kozanga bilamba, le danger ou l'épée? ata baboma biso mpo na Yesu to banyokola biso mpo na Yesu? De fait, il est écrit, Ndenge ekomami ete c'est à cause de toi qu'on nous met à mort pasi nyonso tozomona eza kaka mpo toza baklisto, à longueur de journée, baza konyokola biso lokola baklisto, qu'on nous considère comme des brebis destinées à la boucherie. bazozwa biso lokola bato bakoki kosala mabe ndenge balingi. Au contraire, Kasi nzokande dans tout, nous sommes plus que na vainqueurs. kati na makambo nyonso oyo biso toleki kutu balongi. Loba amen. Ce qu'on a, À 39 39. En effet, na bongo tolobi ete j'ai l'assurance, na ndimi na motema ete ni la mort, ata liwa te, ni la vie, ata bomoi te, ni les anges, ata baangelu te, ni les dominations, ata nguya nyonso te ya mokili eza kodondwa, ni le présent, ata makambo ya ntango oyo, ni l'avenir, ni makambo oyo ezoya nsima, ni les puissances, ata banguya ya bokonzi ya mokili, ni les auteurs, ata molai to munene ya Satana, ni la profondeur, mozindo na ye, ni aucune créature moto moko te ekelamu moko te ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu ekokabola biso na bolingo na Nzambe manifesté à notre Seigneur. oyo alakisi na nzela ya mwana na ye Yesu Kristo. Loba amen. Amen. Tala susu moninga loba na ye naza molongi. Loba na ye kosakana na nga te mpo na longa kala. Sikoyo tovandi na kimia. Gloire à Jésus. Nous savons que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Papa, maman, elenge mobali elenge mwasi. Na kati na mokili oyo na vie oyo tozo vivre.
Il faut que tu aies bêté. Nyonso eza pona bolama bato balingaka nzambe loba amen. Olimbisa ngana eza sekele na biso basali ya nzambe. Ok. Alléluia. Donc Bible zoloba ete nyonso yo oyo tozo mona na mokili yo eza pona bolamu na yo penga loba amen. Siko omitala kati na yo moko nini yango ezotungisa nga, problème nini ezonyokola nga, pasi nini naza nango, situation nini etelemeli nga, nini elelisaka nga, nini etungisaka ngai, nakomaka na souci mpona nini. Ndenge tozali biso nyonso tozoseka, biso nyonso tozobina, biso nyonso toza malamu. Mais après qu'il te kosila, tant que prière kosila moko na moko azongi na ndako, tant que tozongi na ndako tosolela baninga, tant que kolala pe koki moko na moko à côté la chambre alala liboso la tant que vando zo raisonner ah kilumba ngwe manisa diaka journée ici. Alléluia. C'est quoi tikali yo moko devant ta conscience, yo moko na motema na yo moko na makanisi na yo ah luzingo mulu ah vina ngai ah ngala kosuka kaka boy ah problème oyo ah situation oyo ah passion oyo ah maladie oyo ah mobali oyo ah mwasi oyo ah mwana oyo ah baboti oyo ah bandeko oyo ah chef na biso oyo ah baninga na nga oyo ya musala ah donc nini yango oyo ekotungisa yo to ekomisaka yo mal à l'aise, même situation ya classe, situation ya libala, situation na famille, santé, problème nini oyo etungisaka yo. La Bible dit na kati na makambo nyonso tokoza na nango lokola mitungisi toyebete nyonso wana eza mpona bolamu na biso kaka loba amen. Au fait tant que toyekoli Yesu to découvrir que au fait Jésus alingate kosala makambo eza simple loba Jésus aboya yebisa tala moninga na yo yebisa Jésus aboya ba makambo eza simple. Est-ce que vous allez à où? Parce que vous avez été de côté. Je sais que vous avez été simple. Vous pouvez essayer. Au fait, vous avez été ceux qui sont côté, non sentir bino, tous répondre ngana bino, tous yokana, tous balana, ils ont fait ça bien, le bas mène à bien. Au fait, nakati na église de toko ko soit esengwe le kesengonios. Totiki banda ko toyi apoto zo kimia. Totiki banda ko toyi apoto zo ba réponse. Totiki banda ko toyi apoto yoka eloko nzamba ko lobela biso. Yango nzembo musu ba yebi bayemba kete loba atali loba moko bona yoka. Nzambe akolobela pe yo. Tant que na kati l'église zala moto yo azana posa ko mela maya bomoy. Loba amen a bien. Ba problème oyo nyonso zotungisa yo wana. Au fait, ce qui est comme compliqué et cause à la gaga. Bon Zamba n'a pas problème mais simple. Zamba n'a pas problème mais compliqué. Bon Zamba n'a pas compliqué pour les gars compliqués. Alléluia. Il faut les Camerounais comme compliqué. Zambé a sala a la kisake yende asu kisaka ba compliqué. C'est pourquoi il besoin de mettre ma cambo zo tungiso kolela te. Comme tungisa te buka mabolongo yebisa nzambe. Nzambe olobi nini? Buka mabolongo yebisa nzambe. Bible dit que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Pourquoi? Parce que Nengo Zawana, Dieu t'a connu d'avance. Et ça par hasard Tozalia. Et ça par hasard t'es commis la maison de la grâce. C'est que Dieu nous a connus d'avance. Tango bazo somba lopango yo, église ezala kité. Tango ba tonga ndako yo, église ezala kité. Mais nzamba yebaki yango takala. Kena 1950, kena 2000, ne 2003. 2012. 2012, église ekofungwama awa ekozala kombo nango maison de la grâce, mama songolo, mama bakala, papa fulani ndeko kingandi, bakozala kuna comme ba membre. Dieu vous a connu d'avance. Noba amen à bien. C'est que ceux qui nzamba ebaki utakala. Biso peut-être koko sana yo. Tozota lokaka mutuka. Mais nzamba zo bete oza mwana na ngai. Na ebaki utakala. Avant maman na yo azwa semina yo, nzamba yebaki yo, nzamba yebaki tokoya, nzamba yebaki tokozala awa, nzamba poni yo déjà abete oza mwana na ye. Moto akosa yo te. Yo za mwana nzambe, lobanga za mwana nzambe. Et tant que vous avez la sur na yo que vous avez nzambe. Le bas mène à bien.
Parce que ce qu'on a sûr de cause moi nzambe nde yango bakosa kabiso papa pam. Pasteur Olivier alobaki yango, pasteur Obate Akia alobaki yango, ke baso kosa kosa bana nzambe sala boy, kende boy, ozana balie, ozana na singala kingo, oza soki na voile, oza boye, masque de vieillesse. Non, nga naza mwana nzambe loba amen. Nzambe ebaki utakala, lokola ebaki yo abengaki yo. Tango ya bengi yo abongisi deja Yesu Kristo asala nini akufa na ekulusu pona tina na yo. Et pourquoi Yesu akufaki po afutela yo nyongo. Afutela nyongo makambo nyonso. C'est ça le grand problème loba amen. Et le quoi liboso sur la croix, il y a eu les effets de l'œuvre de la croix. Et ça n'a pas effet. Il y a Moussala et Kouloussou et Sala. Et dans comme on était sur la croix, nous avons été rachetés par la prédestination. Sur le verset 28, verset 30, d'où nous sommes venus, alléluia. C'est-à-dire, il y a un accident. Et ça les mikobota manalibota oyobotamaki. Pourquoi peut kobota mamundele? Pourquoi peut kobota mamuluba? Pourquoi peut kobota mamungala? Pourquoi kobota mape muswahili? Pourquoi kobota mape sokina ni muyansi to musolongo sokina ni? Menzambe alingaka kobota mesuko botami. Alléluia. Et ayebaki to botami kuna pambate. Il y a un jour ya kobenga yo. Ba appartenance na biso ya ba tribu ya ba clan ya ba nini na kati na église tribalisme ezalaka te na kati na église tokutani awa parce que nzamba lokoti na gauche lokoti na droite lokoti na nord na sud ayo kosangisa biso na église tokomi bana na nzambe loba amen a bien. Et pourquoi akomisi biso bana na nzambe? Parce que objectif na ye na sina futaki nyongo na ekulusu na sina kufelaki bango na ekulusu Nasina sopaki makila na ekulusu babengi yango le rachat. Rachat c'est l'action de racheter. C'est-à-dire eloko ezalaki yangai mais nabungisaki yango. Sikoyo nakutani horoscope ke eloko yango bazoteka yango lisusu. Teba par exemple ezalaki lopango ezalaki ya bino. Sikoyo papa na bino ateki lopango wana. Ekomi ya mutumu mosusu. Sikoyo yo to ndeko na yo moko akomi pe na mbongo ayoka mokolo mosusu moto asombaki yango lopango nazoteka na nga susu ya yango. Soit yo to ndeko na yo moko ya famille boye bobi combien lopango ezalaki ya biso papa ateka yango mais sikoyo toye kosomba yango lisusu. Tango tosombi yango lisusu ezongi susu ya biso. Ezala mutuka ndenge moko ezala elamba ndenge moko ezala eloko nyonso obungisaki ekomaki ya mutu wana metango mutu yango azoteka yango susu yo osombi na yo ezongi susu ya yo. Parce que na tango nzamba akeli mokili uta na tango na Adamu na Eva tozalaki ya nzambe. Metango Adamu na Eva basubukaki nzamba abungisaki biso Satan asali nini a récupéré biso. Et c'est pourquoi Jésus ayaki. La Bible dit, il est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Yesu aya na wenze akuti Satana a saboté biso, a niateli biso, a bebisi biso, a komisi biso lokola basi oyo bazanga tina, mibali oyo bazanga tina, bademo bazonyokola biso na kati na famille ba coutume bonganga makambo kilikili ebebisi biso ekobisi biso ba lien soki banini tolo ba makambo ndenge na ndenge ba melisa balatisa batongola biso. Si Yesu abetete nazo récupérer bango baza ya ngai po a récupérer biso esengeli amata ngomba ya Golgotha. Tala ndenge bakangaki Yesu babeti ye film balongoli bilamba nyonso. Yesu atikali mutakala liboso ya Marie mama abotai, liboso ya Malata, liboso ya Marthe, liboso ya Marie bande kwa Lazare. Yesu atikali mutakala liboso ya Pierre, Jean-Jacques, Philippe, Barthélemy, liboso ya foule basambwisi ye bamemisi ye ekulusu bakateli etumbu ya liwa. Yesu amatiti Golgotha bato bazowolola
bazobwaka poussière, baobamba mabanga, baofinga, awa kaka awa na balabala na biso oyo. Soki bato bagangi, moyedia na moto makambo etali ete akoti makambo yango. Alléluia. Que muibe muibe na bazobema bazokende na ye. Obala ka garso baka longo kuna aya sote kia ki karate na ye komi kuna. Mama mususu alokoti mwa kona linga na bakoni acha atokisa madesu azuya mo pwa. Yesu ba amwisa ndenge wana. Alléluia. Oya ko finga oya ko olola olola oya ko bwakela soya bwaki soyi oya ko beta tola beti tolo oloba ki pe la ki ça tout ça ba saboter ba sangwisi Yesu. Nyonso na pona yo. Loba mena bien. Pona yo. Papa mama. Webi mukolo baso ko kanga Yesu. Yesu tango amoni film ba pasi na ye. Ndenga kunyoko mandenga kokufa. Ba ange ba yeli ekeni. Kopo. Na kati ya kupu wana ezalaki bikobo ndenge na ndenge. Munganga azali awo. Kutana muto abela tuberculose. N'importe quelle tuberculose. Mais ce qui a sali kunju et bimina mai ya zei na makila. Pela boaki yango na azalaka bato ya tuberculose basaka na moi makopo na bango pembeni kunju. Siku ba yebisi Yesu kama tamela. Mela. Yesu amela bikobo na yo. Amela ya ngai, amela ya ye, amela ya bana, amela ba koko, amela ba bikobo wana. Babina ye mela. Boyo lingi osomba bango mela. Olingi bakoma ya yo mela. Pasio Yesu amonela yo. Bikobo Yesu amela. Amela ba pasi na yo, amela ba maladi na yo, amela liwa na yo, amela konyokoma na yo, amela bitungisi na yo, amela nyonso yo. Il besoin de bête à cause de toutes ces choses. Alléluia. Tokolobani. Na nyonso eso ndibaki ne kulus. Ba lali saeli kolo alibaya. Ba beta sete na loboko. Sete kotie pasoli loboko. E bimisi songe na mokuna. E kota na libaya. Sete pasola lokola liboso. E pasola lokola bibale. E kota na libaya. Ba Yesu ba djebinga ne kulusu. Ba na likonga. Ba tuba na mopanzi. E kotia nzube na mutu. Ezalaki ba sende to ba sende. Me ba sende oyo ba tonga. Omona ka bandako ba tonga ba tsheba ba biloko moko net bibende. Eza ba sende. Ba zusu koyo ronde nango ba tshena mutu. Po ekota ba zusu su libaya. Ba beti po evanda bien. Makile zo pumbwa. Pona yo ponanga. Le nyonso na yeso mona keza pour rien. Parce que yeso mona keza pona liseki. Pour le loba ba loko zala ba lien. Siko yeso mona ki passe pona ni. Bala ozana botutu, ozana voir la vieillesse. Yeso mona ki passe pona ni. Boya biloko wana. Loba na je suis racheté. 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 Alléluia. C'est vrai dans qui a Satan. Satan a Satan nzoto na ngai. Akomisa kingai mwasi ya ndumba. Akomisa nga mobali ya bilobe. Akomisa kinga moyibi. Akomisa kinga bandi. Mais lelo Yesu asi a récupéré ngai. Nazongela Yesu. Je suis racheté. Ma vie est rachetée. Mon âme est rachetée. Loba amen. Qui vous accusera? Nanya kufunda olisus. Jésus est mort pour vous. Alléluia. Qui vous condamnera? Jésus a accepté à Golgotha de souffrir pour vous sauver. Loba amen à bien. Et ce qui est son dima qui passe wana. Pourquoi pas? Lelo ape sabino nyonsoyo osanango posa. Désormais nous appartenons à Christ. Talande ko ebsaite tala. Negozo monanga boy. Naza fils de Dieu ou alors yebise naza fille de Dieu yebisai. Yebisai naza fils de Dieu. Tala ozotalanga otalanga ozomona mama moko boye aza mwindu azande naza mwana nzambe keba. Obi nde toyaka na ba église hein. Eza bato musu bazala bango awa bazala kindoki naye. Azande awa bazala kindoki naye. Tazale yo kendo wapi? Yo kendo kozo yo kozo tout bika ba bela bobo kalo. Donc azo avanda kuna ce qui peut ozotomba na ba prière. Donc, azomona otinate. Mais tala,
aebiote. Ozamwana. Biso bi ba pasteur le nous sommes total rabino bandimia. Donc on va dire frère, ma frère voilà moi, bah ça ma frère ba fanda à l'église, que voulez-vous? Ba fanda. Ba sœur bon ba ça ba sœur ba à l'église tout ça, ba sœur ba l'église. Mais nzambe ka muta yebi oyo zali. Po ezandenge na biso ko mona yo. Ezandenge na biso ya ko juger yo. Mais nzambe yo na ye. Boza na relation mo susu. Le banga na zana alliance na ngana nzambe. Le banga na bien. Maman, au moni ezana ba église ba basala ba alliance na ba pasteur. Ala ta ka bag moko ba pasteur, ala ta eloko moko ba comme pasteur. Basala ba alliance na ba évêque. Basala ba alliance na ba prophète. Basala ba alliance na ba ninga batu. Même na libala, yanga yangoyo, ya alliance ngana mwasi na ngai. Mais vraie alliance, c'est l'équipe alliance. Et ça alliance, c'est Yona Nzambe. Loba amen. Et ça alliance, c'est Yona Nzambe. Mokili batu ba ebiyo biente. Oza nani. Mais oza ya Nzambe. L'église catholique, basé la kana no pape aloba. Lituana, aza sainte. La commission sainte. Bakanza Isidore. To commission nani saint. Mais biso to kozela aloba te. Biso to kozela te pasteur aloba. Mais Bible ne lobi kati na Yesu to komi banani ba saint. Omi benga sainte nani? Sainte nani? Ba Marie bazalia. Ab Sainte Marie. Sainte Marie. Yo za Marie. Bon Marie nani? Yo Marie. Mama nanga pe komoni Marie. Na mwana na pesa kombondo ya mama nanga Marie. Marie mama nanga ye. Alléluia. Ba Sainte Marie bazaliao, ba Sainte Antoinette bazaliao, ba Saint Joseph bazaliao, ba Saint Cyprien bazaliao. Alléluia. Bino nyonso ndenge bosa Nzambe abengi bino apetoli, asukoli, ayunguli, aniki, anguluti, abongisi, akomisa biso ba œuvre d'art. Alléluia. Yango to yaka na église pasteur yaka na yo. Atomoni mutu moko mutu tete yakaka azwende po obongisa ye, nika ye, bongisa nguluta ye, yungula ye, balola ye, nyata, bongisa po abonga comme œuvre d'art. Petit à petit, nzamba zo bongisa biso, nzamba zo kela biso, nzamba renouveler biso, nzamba zo pesa biso forme waliki tozala, po ete tozala bana na ye, ye azala yaya, biso tozala baleki. Au fait na kati na libota. Alléluia. Lobi nazaki awa mwana moko ayawa kubeta beta batour pasteur azo expliquer na pasteur c'est mon enfant. Nabité na mona ka déjà ka azayo. Phénotype so tali mwana o tali papa na ye o ba dire ba forme moko ba elongi mais to benga on kongo ba fifi. Hein? Donc asana ba trait ya papa na ye. Nazo mona ka déjà ka mwana ba phénotype ezali. C'est-à-dire pour que Jésus soit le frère aîné de tous les autres. Donc ceux qui batali yo ba moni Jésus. So batali Jésus, tali yo ba moni ke ba oyo ba sa ba bandeko. Le ba amena bien. Ya mwana Pierre azalaki na problème, mukolo bazo ko sambisa Yesu. Ba sambisa Yesu ba kangie ba tie kuna ba sambisa Yesu. Siko mwasi moko ya tuni Pierre, Pierre. Yo nazo mona neti bozaki na papa ngai. Mais ozo ke ba problème. Na yebi kutu yete. Na mona kutu to solo na kutu te. Papa na yebi yete. Maman na ke azongi mama bi papa yo ozalaki na mutu wana abi ngai mama yango problème ngana yo yo ye kutala bazo sambisa ye to ye oyeli ndengai mutu wana na yebi ye te mama bi omoni ndenge tata na zoloba na yo bozoloba ndenge moko so natali elateli na yo na ye eza ndenge moko natali elongi na yo na ye bokoma neti boza pepe boza famille moko yo za mutu na ye tala soki oza mwana Nzambe bato balinga te bakomona batre ya Nzambe kati na yo. Loba amen a bien. Et puis yo moko ko sentir que makambo eza suya bana Nzambe te okoke eloko moko zolo bakata motema na yo koyiba kotonga kofinga kindumba zuwa vebes véritable bouezer songe Yesu ya ngai te biloko na Yesu ya ngai te to bima na makila na Yesu asukola biso alongola nyonso wana to koma basantu toza ya Nzambe loba amen.
Ndeko maman, ndeko papa, moi aussi. Sur la croix, la mort de Christ nous a pleinement donné le droit à toutes choses, car il n'y a plus rien qui puisse nous condamner. Les colonnes et coulousses Yesu apesi biso nyonso. La Bible dit mbosi ko so keza bongo. Na pas sur Yesu amonaki. Afuteli biso nyongo. A comme si biso bana na nzambe. Donc aketi na pasi ya liwa. Nde kuna pasteur apesi biso thème. Yesu agangi alobi tout est accompli. Abi papa na silisi nyonso. Yo kaso na zo ebisa yo. Mais papa, avant Yesu aganga tout est accompli. Alors, il y a une phrase, non? On a appelé cette phrase. Eli, Eli, lama sabach, Dani. Papa, papa, bona nini otiki ngai. Alléluia. Nzambe andimaki Yesu akufa. Asundoli na liwa ya Golgotha. Atindi ata ange Luther qui nous délivre ake no kobundela ye même mukolo oyo baza kokanga ye na jardin Gethsemane Pierre azalaki na pongi tala bato mosusu bazalaka bakidiba balingaka vie de prière te ça ba négligent Yesu abete bobondela po ete balingi bakokanga ngai nalingi nakufa bobondela boveille ntango bango Yesu ake kobondela bango balali pongi Yesu ake kobondela bango balali pongi basutuka kaka Yesu etika babete fimwa Yesu gangi basi mokongo Pierre a su trouver, non, abimisi épée, alongoli litoi. Yamoto, Yesu lokote litoi. Abi Pierre, il fallait prier. Yo la lipongi, mais c'est trop tard, basi bakangi ngai. Tata wana litoi, Yesu, yaka au, azong si litoi ngan. Mais papa wana pe aza motema makasi. Balongolo litoi, Yesu azongi si yango. Pe bomemi kaka mutongo sus. Alléluia. Non, ndeko na ngai na pasi nyonso wana même nzambe aboyi koyoka nzambe atiki ye Jésus azoganga sur la croix asengi apesi vinaigre. Amen bien. Sur la croix Yesu anyokwami. Sur la croix Yesu amoni passe jusqu'à ce que le bien de tata bona nini otiki ngai nzambe andimai kotika ye mokolo mosusu pasteur papa moko mwana na salaki militaire papa wana aida pasteur mboka na biso eza na guerre mwana nanga oyo tshela ye loboko ndenge ake guerre azonga akufa te. Alléluia. Pasteur mpe azwi loboko atye pasteur abandi kopriere aparle na en langue baraba shekeru gugugugu ekiti wana babroboko kotokodoko ekiti wana ya solo te lokuta toyebi te mais en tout cas parle en langue pe si la lubi amen abike ozokendela Yesu ozoloba na Yesu mwana kei esilaka te esili basoda bakomi kozonga papa wana akena ka tuni me banda bato basoda bazokoya bongo mwana nanga azala nukuna baza na dernier tour bakoya to nini akuti babinokende kotala na liste aye kotala na liste bafishaki na ka atali kombo mwana na ye mwana ne azala liste basoda o bakufi tata wana zongeli pasteur abi pasteur prière osalaki wana na baraba kondoro boka seberebeshe soki dino zakoloba wana ozakolakela ye babeto ozakobondela mpona ye abimelika munini mwana zongi te mwana kombo eza liste akufaki siko nzambe osengaki wana azalaki wapi pasteur wana pesi réponse avandi nie inspiration Saint-Esprit abi nzambe azalaki esika oyo kaka azalaki ntango mwana na ye moko azalaki koganga eli abastan nzambe mpona nini otiki ngai apoye aboyi kopesa réponse atindi mpe ange te atiki mwana na ye akufa lokola Yesu akufaki mwana no mpe akufaki nzambe azalaki kaka na esika wana. Alléluia. Mais pasteur abakiseli ye mwana no akufi liwa ofele te lokola Yesu akufaki nzambe atikaki akufa pe Yesu asalaki nini asekwaki mwana na yo pe akosekwa tango Yesu akozonga papa yabika lokola akosekwa ça va alors tokumisa nzambe loba amen a bien parce que Jésus a tout accompli et lokola il a accompli ton zaba plus que vainqueur.
Bible ezola bete na nzela liwa na Yesu. Nyonso toza posa tokozwa kati na nzela na ye. Soki tobondeli tosengi nzamba kopesa. Soki tolobi nzambe pambola nga nzamba kopambola. Comment obiler mususu tango soki tala bana nzambe to comprendre kate. Tala toza susu bato wana te ya koluka ka bankodia ya kokende soki kufuka melaka banani. Non, tokomi bato toza beni. En Christ ya tout. Mbongo ezali, bomengo ezali, libala ezali, bonne santé, guérison ezali, voyage ezali, kokene Dubaï, Mwanzu, tout ça ezanango. Katina Christ, nous avons tout pleinement en lui. En fait, Jésus a la bonheur moko boye. Tant on découvrir Jésus, on a la richesse moko aussi la kate. Loba amen à bien. Jésus a sa richesse nanga, Jésus a sa richesse na yo. Jésus a sa richesse na biso, Jésus a sa bonheur pour na yo pe pour nanga. Le ba amen à bien. Tout ce que c'est encore le sur la croix a entraîné la mort de Christ. Yo kanga bien. Yo ka parti na zoloba. La croix a entraîné la mort de Christ. Il a fallu Yesu akufa na ekolosi. Bon, ce qui est soit tu la kana mai parce que mokolo moko Yesu zaki na boîte na ba apôtre. Mon pépé ko ningisa boîte. Yesu alali na epongi ba Pierre ba pepa mai ezokota mubwato Yesu tozokufa Yesu tango Yesu alamuki agangeli mai ese mutala bozana kondima muke nane bisegelo ngana okufela na mai yao ngana kokufa ndele ekolosi loba amen. Mama papa liwa na yo soki ezana maboko ya bato okokufa ka jamais po bato ba décider okokufa ka po nzamba albete tango na yo esale nini ekoki. Moto akolia yo azate akotika la pe kozala te parce que yo oza racheté okoma ya batu ya nzambe. Loba amen à bien. Napesa bi exemple mosusu. Moi si on azalaki moi sa libala to papa wana azalaki pe na moi sinaye mais ba circonstance moko ye na kati na libala na bango babetani mama kofi babendani tout ça ti basali nini baboya mobala ke na gauche moi sa ke na droite. Mais ce que vous collez mosusu, vous surtout quand moi c'est en nini, libumbo ezomata. Oh, mais yo libumbo nani? Quand c'est tata ina katola comme yani. Oh, yani kaka. Ba fayi mbetala. Zwa moi sinayo, zongi sa moi sinayo. Alléluia. Moi c'est azonga kate, azongi. To papa mwana tangu ya kendaki azwaki Antoinette apotsi na ndaka ngema futuka kuna bika muvutokela moi Elisabeth yamu azongela Elisabeth naye bazonga na kate bazonga. C'est vrai que na nzambe to komaki lokola bato bakabwani lokola toyinani mais depuis na Golgotha tozongana na nzambe Yesu akufaki pona biso. Loba amen à bien. Eloko ekabolaka mutu na nzambe zani ni masumu. Mais ceux qui te bongisi na biso na nzambe to tubeli to yamboli pe to diki relation salinini ezongi tozongi bana siko na kati na kozonga wana sur la croix a entraîné la mort Yesu akufi et par la mort nous avons connu la résurrection. Et yokanga bien, tout ne s'est pas limité sur la croix. Makambu nyonso esila ikaka na ekulusu te. Likulusu ezalaki nzela oyo Yesu esengeli akotela. Alléluia. Parce que Yesu autaki na lola. Yesu akoki kokufa te lokola moto. Mais esengelaki aleka na ekulusu. Nzambe atika ye akufa. Pe likolo na ekulusu ebembe na ye elalaki wana te. Baye kokitisa ye basali nini? Bakundi Yesu. Tango bakundi Yesu akoti na se ya mabele. Pasteur Olivier tangela biso Apocalypse chapitre 1er verset 18. Menanda bokotanga 10 à 18. Biso tokotanga kaka verset 18. Tango Yesu akoti na se ya mabele. Kuna na se ya mabele. Jésus dit ceci. Vous y êtes? Apocalypse chapitre 1er, le verset 18. Oui. Les vivants. J'étais mort. Et voici. Je suis vivant. Au siècle des siècles.
Je détiens les clés de la mort et nasimbi fungula ya liwa pe ya mobembo ya mboka ya bawa. Alléluia. Amen. Il a fallu Yesu akufa. Pourquoi? Parce que yo na ngai toza na mai na makila. Toko vanda bi bendete na mokili. Toko umela seko seko te na mokili. Nani aza awa aza na 80 ans, 80, 70. Peut-être pas monsieur parce que c'est 70, 60. Bon, le ba te soboto. Eh, nkulu to. Tika ya vandra ya nkulu to nai. Wa makabo italionini asala mukolo. Ah, eza kutu fier ko zala mukolo. Parce que bele baso kufa datango muku se. Mais yo zana vie mulai. Parfois ko kenetina ba 90. Alléluia. Lokola tokena ibembe moko kokomoka kufaki na 94 ans babiki tobe tolela te beto sala feti po asingi ayali almesiga almeyala. Alors zala na kimukolo na c'est très bien. So comme déjà ba 70 aux atambula moi ebele, c'est-à-dire aux ozonga sous des jeunes mais okomi kokendela liwa. Yango wana ngala bisaka ba mikolo dans la terre en église papa dia krazola baka bino ba mikolo bozalia. Vous avez ce bateau, non, vous avez ce bateau qui nous. Mais nous connaissons déjà. Ah, Jésus qui nous a préparé les watts. Au coup, vous avez des gens à l'oufou. Puisque vous avez des lois des oya. Donc, vous avez ce matin. Il faut bon la beauté, bien. Il faut vraiment y comment déjà tout le monde cause après ce qui était les noms. Ok, nayo. Amen. Donc, tout ce qu'on a. C'est-à-dire, ngana yo to kosala nini, to kokufaka un jour. Doba amen à bien. Ce qui est soit kufaka te na ekolosi moyen akundama ezali te. Ce qui est soit kundamaka te bato nyonso bakufa na yo pe ntango kokufa moyen osekwa eza te. Esengelaki yesu akufa akundama basala nini asekwa po ete nga na yo tozwa espoir ya kosekwa un jour. Loba amen. Loba je serai ressuscité. Lobana kosekwa un jour. Yangwana yokanga bien. Pasteur, malgré tout te yakabat bazo mapamboli soit prospérité bonsoir mais bato se peut-être pas besoin yango. Bon bisonyo c'est ce que bisonyo c'est tokomi ba poela binele. Ce qu'on a la kosomba susu. Il faut mususu bazala na mbongo ba mususu bazala mbongo. Ba mususu bazala ngo ebele ba bazala ngo moke. Bon bisonyo c'est tozala na besoin ya muninga na mosusu. Eza na ngonde ngwana mokileza bongo. Loba amen a bien. Te ngala ebisaka bato vérité. Bon atana tei awa na tebinga zwa bon nyonso kaka te. Beaucoup ne sont pas riches, mais ça, moi, comment pas riche, ça c'est vrai. Mais yopé et l'autre, ça très important, c'est que par jour, aux angata matembe la coliate, aux angata l'os ou boulaïte, au timo tombe sonolia, aux angata ndakala tena moi foufou olé. À chaque jour suffit ça, ça peine. Aux angata nyongwa mutute, aux angata problème mutute, ola la pongi yaki. Ya kimia. Ce que vous avez libala, no ya kimia. Mobali ata il me la 200 000 francs problème exacté, mais les censés du premier 30 besoin. Bana batanga classe ba comme abatu plus tard ba ko sali sa payo. Le ba amen à bien. Ce qui est important c'est la paix du cœur, le ba la paix du cœur. Osala na kimia na motema. Ata olobe te ngai fana bana mobali riche, ba ko pesa mobali so ba riche te. Kota pena bandako na bango kota bandako mususu, to kota ndako mususu, otali ndako. Ndeko telemi boye hein oyo baba caro ba tiena se omona caro elongino ezo mona ozo tambla zo mona hein ki chisi la ko bikana au côté na douche na bango côté besoin ya kosuba te yaka boye kota utala place besoin l'extérieur ba mire na ba côté au côté kuna na katu ki chunga moko bien de tu ovandi ba au côté no kolia pe kuna oza à l'aise oye na kiti ovandi kiti ya bongisi no ovandi bien te yemoka bongisi yo odindi na kiti tu ovandi ozo comprendre te. Alléluia. Mais si comme maman moi fungola munoko aye biso ba pasi ya sanango otalina ndako otalina chambre alalaka po abitu ko bondela la chambre otalina mbeto bi ngalalaka fuma pongia mabe mais mutongo se biso que malgré ça azana ba problème. Loba amen à bien. Loba. Alléluia. Yango na tala sepela na Yesu azama. Yesu apesa yo kimia. Yango na sengala ki apoto se quoi. Potango ba ke na cimetière soki na cimetière komona ta
tala ya Jacques ndenge babongisi yango eza vide hein? Eza vide mais bato mosusu bazoluka mpasi okolo nini oni moto na biso akufaki tosala badémarche na nsima totoluka ye basi babongisa ebembe mpe yaka te eza vide mais bino bozoluka nano place toluka tosomba awa bapesa biso awa batimola awa tala babiloko ndenge baplace bakundi bato mosusu bafamille ya mama Olive na biso bapauvre surtout indifférence wana heureusement Jésus aza bien yesu asekwaki biso mpe tokosekwa ata babwaki yo na mai ata bambisi baleyo ata obungi na zamba ata babwaki yo soki wapi ata bazongisi kaka ntoto bububububu na bapotopoto na bamvula mais okosekwa un jour parce que Jésus est ressuscité loba amen à bien yango wana yesu asekwi par la mort la résurrection. Grâce à la mort de Jésus, nous connaîtrons la résurrection. Et par la résurrection, nous aurons la gloire de Dieu. Jésus a dit, j'étais mort et je suis vivant. Tant que je continue à se faire, Satan a mis un Golgotha. Pour que je puisse faire Golgotha. Yesu a tout dit Satan. Mais la kubaki ça sur moi commentaire. Il y a kubana Satan azwaki. Pour Satan sakana trop. Alléluia. Kuba moko azwaki. Oyebi tant bazole bete Jésus a dépouillé. Oyebi ko dépouillé. Na côté na terme militaire. Mutu moko azalaki général. A telemiora. C'est comme tindi caporal. Longola ba pété. Ba yé. Ba longolé ba pété. Ba vuzia. Ba longolé na chapeau. Akomi likili, loba likili. Ba grade nyo se sali nini elongwe. Akomi mutupa pamba. Bakoti là-bas, boloko. Alléluia. Au moni ba camion oyo to benga ka remorque, loba remorque. Remorque za lokola Satan. Loba Satan za lokola. Loba ngai. Naza lokola roulage. Remorque zoya. Na vitesse. Poa. Katuka na njila nga. Mukenya funanga. Mais ce qui remorque niati o mawatro hein. Obi Jésus mukulumusha bisi ba apôtre Pierre na bondela ki pona bino surtout pona yo po modèle Satan azo kanela bino Satan azo zela na zonga na lola Satan azo bosa Jésus wala ko kenete bosa tamu Jésus ko sala tena ko ni kabila omoni na banda ko pe ba yaya basala ndengo na bana hein bo mwana wana funda ka mingi papa yaya mazono kotila kana fenêtre andi kutaka toke beto zibudi landi feke kalma mama biba muke yes nake amen sikoyo Satan azokanela bino po Jésus aza awana bino bozela akokendela ye na ebe soki akeitango bokotikala bokoyebanga de Satan lokola remorque soki remorque l'équilibre est repassé yo donc c'est grave qui pongo kaka roulage dans mon remorque zoya tala beaucoup ce roulage yango parfois paye enquête au kwende hein azwi nzete na bako ba roulage on bonne remorque ça roulage ba nako ya kureta kita on me peut chauffeur mais les camarades kita chauffeur pas quitter ya biso sakana na kai dala roulage banga remorque te biso pe to banga Satan te azolo ko la remorque asala biso le côté le ba mena bien to côté li bisaye na komba na Yesu bima na komba na Yesu kende na komba na Yesu vatan na komba na Yesu allez-y on en est parce que nous sommes plus que vainqueurs tout ça va long parce que Jésus a tout accompli. Alléluia. Tout ça plus que vainqueur. Yamonde sengona biso. Yesu alongaki na Golgotha liwana ye kosekwa na ye ne sengona biso. Loba amen a bien. Omoni ndekoyo na sepela kana ba frère tana tala ba groupe ngala ngakoyemba mingi na paka mo pesa boyembi. Na sepela ba frère tana ba frère na ba sœur na ba obaza na linga nzambe balingaka nzambe o basala kamulende na makambo nzambe esala kabiso bien et ba frère bongo bazanga pas problème te lokola frère na biso oyo frère tonton lingaka nzambe bazala na église
Mais nazo yebisa yo lokola Yesu c'est quoi vino pe c'est quoi même si tu dis makambo écoulus tout est accompli ce qu'on a biso makambo ya résurrection à Jésus Yesu c'est quoi qui vino pe c'est quoi nyonso kufa ki na kati na yo esala nini et c'est quoi nyonso ebeba ki kati na yo esala nini et c'est quoi nyonso epolaki oba musu abimaki Yesu asala nini azongiso ya sika amen ata ce qui n'a vu ce qu'on est aujourd'hui retard na bali na retard nazo bala nanu te diplôme na uzina noté nazo ki diplôme musala yezo ya te surtout na Congo chômage eleki mulai mais ala na espoir Yesu akosekwisa yo Yesu akotelemisa yo frère tonton alingaka nzambe mais asilisa ba classe te bokozanga ya famille alors akomi kosala nini koteka kaka ba journal omoni ba papa musuba zaka na quartier akimbo ba jeune bino bosala kali olobetaka ba damba j'ai de 6 zwa na le kipadi te yakana yo zwaka ba journal kendaka koteka na pesi bino na 200 bino bokoteka na 300 400 moi ba 200 likolo wana ya bino boyo kozongisa bo verset o nyonso za ya maison alléluia. Alors mes frères à l'église, qu'il maintenant la bongisi à pangousi à classer tout ça, ceux qui pasteur aïe, prière et sili aïe pasta, tiens moi le boko talaraka, au moni banakin balela poto, poto pasta poto, nous tomons sur le poto, famille et le côté, qui m'a dit côté quand on a poto exalté, de tel que nous avons que des potos, yo que des potos n'engagent, de aïe que tu n'engages que des potos, mais quand poto pasta, tiens le boko pasta poto. Alléluia. Même quand le monsieur soit na ayakil matinal, prière et sili, kaka habitude na ayaka, tala boya ko soit prière par la pasteur. Surtout ma maman, ceux qui maman aux zemi. Le ba mena bien. Ceux qui ont la zemi non va confirmer, bandé déjà à un mois, 2 mois. Chaque fois, même ceux qui ont un kilo, mais ceux qui ont prière, il y a besoin de prière et pas pasteur. Posez mi beza makambo. Bon maman pasteur oti okufa. Oto okunda lobby. Akufi maman na mwana akufa kipeka ka vendredi lokola lelo ya semaine passée na 18h balongo na ndako bieba kende l'hôpital bakomi kuna ro césarienne lokola première maternité avec césarienne deuxième césarienne lokola yobata sele toko taka na césarienne bakoti kuna hémorragie bakomi kuluka makila premier sachet deuxième sachet troisième na quatrième kutu bazongo sa sous témoin si akufi de babimisi mwana o mwana si akufi mama sous babundi mama pa akufi donc ibale na mama na mwana oya kozwaka prière pas pasteur bon de la nzembo ekola bien et ça va complication de bota bien et c'est très important ba frère oya kozwaka prière na pasteur ceux qui église prière ezali boyaka et pasteur et ça pika kate ba action lokola boyaka ka batu ba vandi ba non to fuka makape to sala prière et c'est très important lobi to fuka to sala prière le ba mena bien il faut kolinga via prière. Prière est matsaka biso dimension. Prière est kotsaka biso la relation na nzambe. Prière mutana mutazo solo na nzambe. Yebisa penzambe makambo awa siko biso tozoteya. Nzamba zo yebisa yo. Mais na prière yo ndo penzambe makambo na yo. Et ça très important. Le ba mena bien. Allié pasteur abonde la pasteur abondeli. Akika kazu ba journal na yende ngakoteka. Molimo kaka inspiré akenya na aéroport Anjili. Akomi na aéroport Anjili abandi koteka omoni bana bateka ba biloko babanga bango batute. Akoya ka fie. Osonga te. Maman, babora bien. Donc babanga bango tutute. Kutu so moni uto kitela muto ka uto. Oh, mon préso, oh honorable. Ba peso ba kombo nyonso. Grand prêtre mère. Boba flato ka osonga. Yepe amoni kaka ba voiture moko côté ba voiture ngo ekekuna na place ba konzi bazelela ka tout ça alandi ba voiture wana yokazala ba journal donc wana Tshisekedi na Mobutu eza vraiment pour régner ake Tshisekedi na Mobutu talawa amoni Saddam mwana Mobutu Nkongolo akoti ake na salon d'honneur ake kovanda alandi vieux Saddam bafiki vie na yo awa bafiki Mobutu makasi vie Saddam okotala te abi lakisa apesi mais akene su koteka ayebi kaka journal na ye eza kuna akozongela ngo air moko bosika kosomba ta kopesa akena ye kuna azoteka bamba se pse dans la yuma journal na yo na Saddam ya mwana te vie Saddam ye wana zoya te pona nini libumundunda eye avia Mobutu wa munene wana eza 300 places. Mais ayez rekiti et que je moto un moko
Saddam, dans mon entourage, il y a 5 personnes. Le bam. Le bam, la famille dans les salani. Au fait, nous sommes là, nous sommes au quartier. Quartier, mais c'est la baie. Est-ce que ce sont bien dans la ville, les amabés? Non, moi qui suis les amabés. Donc, nous, au boto qui est la baie, au yundu qui est la baie, bah, mais tout la nouvelle est la baie, il me boute la baie, bah, il me boute la baie, il me fouille la baie, bah, mais c'est qui la baie, ouais, c'est qui pour. Donc, est-ce que ça problème? Bah, parce que ça vient qu'on traverser pont, bah, parce que ça n'a qu'on a vu. To ba au bout de la bombe, on colle la bombe, nous n'est la bombe, on camion sur la bombe. De voir que ça qu'on casa pour maréchal, que était dans ma taille de traque ça. Ceux qui ont tête à banane na yo, ceux qui banane tête à bakokoloko qu'on a yo. Le bat est impossible. Nous avons changé ma vie na biso, a changé ma histoire na biso, a parlé ma cam na biso. Mon collègue on va terminer sur la foi, papa. Terrible. Le bat mène bien. Allah dit Saddam. Viens Saddam, journal, viens Saddam. Saddam paye ceux qui nient les Simba qui est dans le journal, ceux qui sont dans comme un escalier, un matibé escalier, on le porte à côté de la avion, dans le journal, peut-être qu'il n'y a pas de nassé à passerelle, abi, mais dit, journal n'a pas fait ça, bah, tu vas se péter, yo, nous allons aller comme nous, nous allons bombarder, tes journal n'a pas fait Saddam, non. Oui, puis qu'on bonga à moutou, bah, toi, c'est ma bonga, bah, les gars, tu vas te mousser ma bonga. Bato basi babala balingate batu musu babala. Bato basi bazo balingate batu musu bazwa. Ya mwana ko bazo mona ngala sina zwa libala na ngai. Yakazi yo ato bali yo koleka wa ngate. OK ba. Alléluia. Oyebite. Le ba mena. Nzamba sunga yo. Le ba ngavi na nga. Nzamba ebiango. Mais nzamba ko rendre ngo meilleur parce que Jésus est mort et il est ressuscité en Christ. Ma vie doit changer. Le ba mena bien. Basimbi bakale babi patron. Petit wana ya journal. To pesa mbongo to aya awa. Ah matoi na bango esepelité. Patron c'est-à-dire toza na mbongo to aya. Yo yaka. Ba bengi la kanda. Petit pa mati baskali. A komi la porte baké. Tellement. Patron petit yango sikoyo wazali a kota ba comprendre te mais patron alingini na petit yo alongoli loboka bio kota ba tala emisu mabe petit yango latine ka mvangala akoti ake bembe na Saddam asa koto te akaba eyo kota patron te on a telemi ali avant petit yango avant patron mais tozo kinete pour pilote asi à scopetio yo faut akita topese a alibokanga alléluia donc kaka bakangi bon bala moko avion pe bandi taxi petit agonzi mutu Nzamba Olivier Chassa. Avion bandi. Avion kei kuna. Petit avion de vitesse. Vitesse. Atala na asutu. Avion kei petit. Akichika butu ni soki bakoboma ngaya wasoki nini na ebita. Bakena wapi? Bakena Guadolite to wapi? To ke wapi? Azoya bate bakobwaka na mai to nini? Donc ba fingi tata na journal. Makamulini oyo kaina sali. Alléluia. Asutu kama bakite. Monsieur. Ma fille est propre wana. Baki vanda ka point. Baki va vendom. Baki tu baka français. Non moi baki zipu. Hein? Donc monsieur, qu'est-ce que tu vas prendre? La femme là moi qui a talé boy, on passe un plateau, les œufs, le mayonnaise, hamburger. Qu'est-ce que tu vas prendre monsieur? T'as bien comme monsieur quand on a comme hamburger. Shawarma. On se prend des ans spéciales. Je connais ça bito de bien bien. Surtout à 10 ans dilanga. Na banguba. Dile na décembre.
kitoko trop. Alléluia. Mais toi quand j'avais quoi les spécial, mais l'air mususu pesa bien. Hein, bokiti na bino na boni dumbe lokola NTV kangama, et na madame bokoti, hein, bosomi na ba pomme wana ezaka na 1000 francs, c'est pas trop cher. Ndenge moko no kosombi biloko na dumbe kuna, hein, ba malala, sombi pomme de terre. OK, pomme. C'est très bon ça. On met na bana. Mais c'est pas qu'on dit, il faut qu'on la quitte ça, c'est combien? 3000, c'est rien. Aujourd'hui, moi, il y a 3000, il y a 3000, 3000, 3000. Moi, bah, j'y vois. Même si j'ai à 500, 500, 500. Non, il y a 3000. Moi, on a mis là, 3000. C'est pas grave. Sauf du moi là, ça dit, alléluia. Ils ont que ça comme bon la tête, téti. Même Satan, au cognon pour la mater, associé, tout ça. Non! Là, ça, Satan a fait, nazo vivre, nazo la gâte à mokili, nazo la gâte à boma. Amen. Betchabi, autant-moi là, va pessier, va servir à talaka ba mikolo ndenge bazolia, ye bazola comme ça. Ah, bazola ndemo. Moi pas lia mingi ça te pose souci, ebite ba kuwa kaina mai to ndenge ni na ebite. Ah surtout kabo, oh, serrez vos ceintures, ba ye ba serrer. Avion rekiti. Ba comme Belgique. Bana mobutu tango na ko sakana te. Donc abakiti basola ba yona ba police ba yona ba to sécurité na ba kino tango na ba zairwa ba yona tout ça sadama ye bakiti abi vieux kula mambo bozo ba petit na bina kini abi petit kini bolo bana kini bolo la poto comme na poto ozana Belgique kula mambo kende kula mambo tient un appartement petit azo kama zo tala Belgique njo ya yinde ba sabi mena kuna bakuna bon azo tala kaka azo kende tout ça ba côté d'appartement habitala tata mona mama mbasa avec quoi kumekuma il faut mubenga na tangwana ba lelo ozana téléphone mais tangwana ba comme ça ya neti koni donc na kati ya quartier ba fa famille kaka moko ba tu musuba utaka ba quartier musuba yaka na ndako so benga ba to poto ba bekani air to kozala na ndako na bobenga po kuna na téléphone ça alors numéro wana ba tutu ba sala kana ngona quartier avec bo peta numéro tel ba beti numéro tel na ndako ngo esoni mwana moko yambi nani ngai tonton toto la mwali kamnini ozawa obengi na kimsen yo ndenge ni te nasa na Belgique ah ya tonton mona kyo na tongo na ba journal awa lega kyo na Belgique ah tala ko discuter te nasa na Belgique donc benga bango bobenga mama ya na bisa mama kam nasa na Belgique mwana wana bi ya Elise tala nanu ya tonton zolo bagaza na Belgique ya Elise tonton alega kyo na tongo pesa nanu babengi tonton yo za na Belgique yo za lukuta naza na Belgique makambo na yeli eza compliqué na kopeta histoire mama aya kula mamba bengi pesa na téléphone Elise kula mambo c'est kula mambo papa mbaga chanter kula ça peut-être ça mikili ala kata mikili Belgique awa abe Elise bibi le bata tonton za na pota quartier ningani na tongo alamuki na Congo alamuki na Kinshasa na poko azolala na Belgique ake Belgique sans billet afuti billet sans passeport azana passeport sans visa akesa démarche na ambassade mais nzambe azui majesté. Yes, à lui la majesté. À